Gloria Olangi, naye koyebiso makambu Carine alobi po na yo. J'espère que nazo deranger yo te po alobeli yo vraiment mabe. Ouais, Carine ko, Carine Mokonzi, la baronne. Makambo alobi, bon, yo lokola nayebi te soki otalaka na mayele ou bien okengelaka, tango mosusu oyoki bien te. Mais nga naye koyebiso Gloria Olangi, en tout cas, lamuka fungola matoyi oyoka makambo alobi na yo. Nga kaka nayoki te, bato ebele ayoki yango. Bazalaki na JC la main magique, azala kosala suki, Olga Kabelo pe na pembeni. Eloko na kamwe, Ol te napesa na mbote. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Saint Anuarite, Saint Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Gloria modèle alobi pa na yo na chinoise en tout cas oyebi ke Olga avandi na ye akanga maboko etant que Olga alobaki aye wana po Carine aza ya ko monter aza na bakanda aye kopesa ye ba conseil voir meme Olga Kabelo azoloba ye pe aza mosala Nzambe autrement dit maman pasteur. Mais tango bazo saso Olga Kabelo eh mama ye akanga maboko meme kutu ndenge aboujaka maboko akotisaka na bakabelo ndenge alela kosana nango na misapi rien. Karine asasi yo Gloria Olangi alobi yo ozalaka no Gloria Olangi te bandeko kanisa kombo no ozalaka nango fier. Gloria Olangi tango ozala na Kisasa ozoka penza ke Gloria Olangi americaine perdue au Congo wana babeteli yo maboko na bato nyonso. Lelo okoma na Grèce ochanza Gloria Olangi banyamolenge perdu en Grèce yoka bazobetelo maboko balobi te oyo mwana Congo mwana l'Est banyamolenge. Mais nayoka pa ya Carine Mokonzi alobi asengi na chinoise wana mama te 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 awa te awa te dedicace te po awa Gloria azalaka te awa Gloria azalaka te awa toza kaka na mame Mili. La chinoise eyebisi ye te Carine ba Gloria baza ebele ye alobi te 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 Gloria aza kaka moko azali Gloria oyo bobengaka aza ne ba aza mame Mili aza mame Mili ntango bozoloba Gloria aza kaka moko oyo bino bolobaka ye wana mama Emily Oh wabe nga navandi nalobi Carine abakisi pe ye akosaka te akotuna Marlène Kasanga akobenga ye na Dodu Yue kambe makambo ekomi maseki atombo loboko akotia bango ba temoin yo kombo na yo mama Emilie bon est-ce que eza ya solo Gloria po a reconnaitre que Gloria babengaka te babengaka mame Mili ou bien tango mosusu azobengo na respect ekoki kozala critique te tango mosusu ngai nabosani ndenge mwana Gloria oui tango mosusu yo ozano kaka Gloria Olangi Bandiamulenge perdu en Grèce mais sikoyo Carine Mokonzi na respect oui ekoki kozala bongo mpo namoni nandimi te ke Olga Kabelo akotika Carine amema masumu mpo aye na titre ya commerçante te ya ba femme d'affaires te ayaki na titre ya mama pasteur bon seke ezali Carine Mokonzi ntango alobi awa toboyi ba Gloria dedicace Glory dedicace tobengaki mame Mili na comprendre ntina alobi bongo donc yo mwana no komona Emili yo oza mama ah ouais oza no kaka Gloria kobanga te nga nde nasala erreur lokola natika Afrique kala koyoka o mama na Emili mama na. Tantine, mama na nani, bakombo wana nayoka yango kala. Oui, eza bongo. Ouais, nandimaki te akomanke yo. Ah, limbisa nga, nasali erreur. Bon, mais yo pourquoi oya kokosa biso mwana Trésorier? Oh, Gloria, yo mpe lokuta boye. Natambola na mokili, naluki bana nyonso nayebi na poto, na baoyo baye sika, natali na babebe babotami sikoyo. Oh, na namona mwana mwasi te kombo Trésorier. Nazomonaka batrésor, batrésor, batrésor ya mibali, en plus babogar, mais Trésorier. Mais non, Gloria, ozalaka lokuta boye te. Heureusement Karine alobi mwana no komona Emili, yo nde mama. Ok, mama Emili. Bon, sikoyo na comprendre. Mama Emili, boni sante kuna? Alobi susu ndenge oza nomelisaka mwana mabele te. Ya solo? Bon, okozwa yango kutu wapi? Eh, limbisa nga. Oza na mabele, nayebi. Namoni ozosuka na mai, na plage, na Angola, na praia, hein? Olataki eloko, olataki moye nayeba eza te. Totiaka nini, toza nango ubi oza nango te. Mais omelisaka mwana mabele te, pourquoi? Miliki ezokobima te ou bien ndenge? Soki amelaka nini? Ya voisin? Ya voisine? To amelaka mwa ya mabele ya mwasi oyo ya Trésor Elumbu, mpo ye mpenza aza nango, eh? Mitu mpe telema ndenge moko kana ya Karine. Ayaya, mais Karine apréféré amelisa na ye papa mobimba. Sikoyo mwasi ya Trésor Elumbu apréféré amelisa mwana. Quelle gentillesse, c'est bien. Ayaya, bon, Gloria, naya koyebisa kaka ke yo babengaki yo mama Emili, mais na comprendre erreur eza na nga, eza na yo te. Yo oza na foti te, Karine mpe aza na foti te. Yo oza na foti, okosa biso mwana no Trésorier, nzoka Emili. En tout cas, pesa Emili mbote. Sikoyo mpenza na comprendre, obota mwana mwasi. Oui, à partir ya Karine oza na mwana kombo Emili, yo mama Emili. Kaka mabe moko, mabele nde ozomelisa te, mpo miliki eza te bisika kotia miliki. Ah, makambo. Mais pourquoi wele kobota? Bon, inutile na continue heure moko ya Gloria. Tokomonana te. Ah, pardon, mama Emili, tokomonana te heure moko, eh, mama Emili. Ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.